Bonjour madame et messieurs, balandi ya Kin, Kin vrai top news. Toza awa na kati ya wenze ya terminus, toye ko découvrir par rapport ba maman biso ba déclarer taux eza makasi, babi taux emati taux ya dollar. Ba maman ba déclarer que non bazozwa lisusu ba mive te, babi babengi na kombo ya bénéfice. Yango toye siko totuna par rapport taux ya kala na taux ya sika, différence nini oyo eza ya taux ya lelo. Yango toyo bolanda bino moko na micro ya Kin vrai top news, bokolanda bango nde ba mama bazoloba awa. Bonjour mama. Bonjour papa. Toyo kotala bino mpona problème ya likambo ya taux. Tomoni ke bodéclarer mingi likambo ya taux, taux, taux eza makasi. So toza besoin toyeba mpona nini bolingi kaka taux oyo ya kala wana ezonga mais taux ya lelo te. Toza na besoin taux ya kala ezonga po taux oyo batie sikoyo biloko emati makasi. Tala biso biloko lokola oyo bakomobetela biso yango na taux ya dollar ya sikoyo. Toza na posa bakonzi batelela biso makambo oyo, bakitisa taux ya dollar po eloko nyonso oyo kozala na kombo ya dollar te ekomi kaka dollar. Mais mama, na taux ya kala ezalaka na 9200, mais taux ya lelo oyo tokomi na 14300. Mais oyo ya kala kutu ezalaki na mwa mbongo na ndenge ase, mais oyo kutu ekomi na taux ya likolo. Bino bopréféré kaka taux ya kala mpo nini na taux ya lelo? Biso tolingi kaka taux ya kala, taux ya kala nde biso tolingi mpo eza kokende mwa bien na biloko oyo tozoteka. Par exemple napesi yo lokola biloko eza biloko ya bato eutaka mboka, mais bakomi kobetela biso yango na taux ya sikoyo. Taux ya 9000 ezalaki bien ke taux ya sikoyo. Bakonzi batalela biso kaka likambo ya dollar, biloko ekita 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 na minerval ya bana na bato kaka oyo ya likolo ya dollar. Merci mama, toyoki. Sikoyo mwa liloba oyo okoloba mpona bato bazolanda bino basala nini? Liloba na ngai ezalaka bato bazolanda biso, et surtout sete tobetaka na bakonzi ya mboka batalela biso kaka likambo ya dollar ekita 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 ekita. Merci, boyoki nde mama alobi awa. Bonjour ndeko. Bonjour papa. Tomoni awa na kati ya wenze awa toya na problème ya likambo ya taux, bozodéclarer taux. Sikoyo tozoyeba te ke non taux oyo ya kala na ya sika, bino bopréféré taux oyo wapi? To akala malamu kutu abakitisa so ezonga ata na nona ndende ezalaki wana, ça va. Mpo na minute oyo ndenge ekomi boye, moyen eza te, ata bato bakoka kofutela bandako te. Bato kutu bandako ekomi kotula. Mpo nini moto amona abimisa mbongo garantie apesa? Donc epese, bazongisa biso te ndenge ezalaki na kala na nona nde ça va, mais nde ekomi boye, moyen te papa, tosouffrir. Sikoyo nalingi nayeba différence ya taux ya kala na ya sika. Mpo ya kala kutu ezalaki bapesa bino na franc na 9200, mais lelo kutu bango bapesa na 14000, mais bino bopréféré mpo nini ya kala kaka? Liboso na nona nde wana ezalaki bien. Mpo na nini? Mbongo mpe ezalaki na valeur, ata eza moke, omona yango ke eza na valeur, oke mpe na wenze osomba eloko. Mais ndenge emati boye, biloko emati mpe tokoka te. Sikoyo biso misusu, baparent miso baosala misala, baozo bafuta bango na franc, donc mbao ndako tofuta na dollar, omona te ke tosouffrir. Il faut pesa na to ndenge to ezaleli, tonyokoma makasi. Merci. Mwa message okolancer balandi ya Kin vrai top news bayoka yo. Message ngai akoki kopesa bakonti, bokela biso mawa, toyaka bato na bango, toya population, tosouffrir. Bakitisa dola, bazongisa ngo te ndenge ezalaki, esala biso bien, mpo boye tosouffrir makasi. Boka mawa, bango baonyo bango baza à l'aise. Mpo nini baozwa na bango, baozwa na facile, mais biso nini toza boye, tokemba te. Bamama nde baonyokoma mpona koluka mbongo. Merci, merci, merci vraiment. Topusani awa, topusani awa. Bonjour mama, bonjour. Bonjour papa. Tomoni bino awa bodéclarer likambo ya taux, taux kaka bodéclarer kaka taux eza ya komata, taux eza ya komata, mais toyeba te ke na kala kutu taux ezalaki bapesa 10 $ na 9000 francs, mais lelo bapesa bino na 14000 francs, mais bino bopwani bopréféré kaka taux ya kala wana? Eza pasi e, po ata tolobi esi toloba, tokoloba mbala combien? Donc inutile. Ngai mpo na ngai na koloba nanga kutu te, tozalaka kaka nde donc basalaka nde bamoni. Ozo comprendre ya papa na ngai? Mposi toloba nyonso oyo toloba yango déjà. Sikoyo mwa conseil moko okopesa balandi ya Kin vrai top news bazolanda yo, bakosala nini mpo ke dollar wana me kosala kokita? Papa, mpo na ngai naza na liloba koloba te, naza mpenza liloba mpena ya koloba te, mpo nasi na baya yango mboko leya, tobaya yango déjà. Ta biloko toteka te, biloko etembola te, bana tofuta kasi na pasi. Dola bakoma ntina ba 14 000, mbongo tobandi baboma biso to basala biso nini? Je dis que topusana lisusu liboso awa, mama biso aza na mposa ya koloba. Bonjour mama. Bonjour papa. Toyokaka na range na bino kaka par rapport ya taux oyo bodéclarer, taux emati, taux emati, mais toyeba te kena différence ya taux ya kala na ya lelo, différence nango eza ya nini? Bomi koyebisa biso. Papa, to ya kala eyalaki na 92 tozofuta bandako tozokoka to ya lelo ekomi 14000 na ndambu lisusu tozokoka te. Tala koteka banda tovandaki mbongo eza te, population moye basomba biloko eza te, excès ya nini to eleki mbongo ezomonana na maboko ya bato te. Ekoma so ekomi pembeni na ba fin du mois bakitiseli biso dollar, soki ekomi na mikolo nini dollar emati, tozokoka te. Bato bakonzi ya mboka batalela biso nini oyo biso tokufa, soki tokufi bango bakotikala lisusu na banani. C'est bon, bomeki kolanda ndenge bandeko na biso, bana na biso, bayaya na biso, ndenge bameki koloba kaka na kati na cadre ya micro Kin Top no, par rapport nde badéclaré par rapport ya taux to nde eza likolo yango. Toza koavancer, topusana, toza kopusana. Tomoni mama ya biso azoteka bambisi. Bonjour mama, bonjour mama. Ndeko cameraman, bonjour, bonjour. Papa, nakokoka te, nakokoka koloba te. Ye aboyi na ye koloba, aboyi na ye koloba. Tomeki toavancer mwa liboso awa, esika mama ya biso ateka dongo dongo na pilipili, azoteka mpe na bafufu awa. Bonjour mama. Mama, toza na kati ya Kin Vrai Top News. Micro ekiti awa mpona par rapport nde bomeki odéclarer mpona taux emati makasi. Toyebi te boponi bopréféré taux ya bopréféré taux ya kala, mais par rapport ya taux ya lelo ekomi na 14 300. Topréféré taux ya kala mpo biloko emati, tozozwa su babénéfice te. On dirait babendi biso babénéfice nyonso nde bamati biloko yango. Bazokisa biso dollar ndenge ezalaki mpo te tokoka koteka bien, moye to vivre na bana eza te. Oyoki nde mama alobi ke non, par rapport bango bapréféré na bango kaka taux ya kala oyo ya nona nde bango baboyi na bango ke bataux oyo eza ke ya 14 000, 14 000 oyo ebele wana, bango baboyi yango par rapport bazokoka kofutela bana na bango minerval te, bazokoka mpe kofutela ndako te. Topusani awa liboso awa, place mama ya biso azosala mosala na ye. Bonjour mama. Bonjour papa. Toza na kati awa ya micro Kin Vrai Top News par rapport nde bodéclaré par rapport ya taux, bodéclaré taux eleki makasi. Yango toyini tokiti na micro na biso awa, toyeba mpo ani bopréféré taux ya kala ya nona nde oyo ya lelo ya 14 300 bolingi yango te. Ah papa na ngai, merci ndenge opesi ngai micro papa. Koteka eza te papa e to ata ekomi na 14 papa, koteka eza te papa. Ngai na bana papa, nakomi prêt kokende mboka, makolo ekomi ja na nzela mpo nafutaka ndako papa to likolo, moye nafuta ndako papa eza te. Bakiliya na wenze bazokota te papa, bazokota te papa na ngai papa. Toa na posa to esa nini ekita, bakiliya basala nini, bakota na wenze. Mais mama, mais mama, toyoki na mama ondeko fâché awa. Mama kutu so ye na cameraman, mama, mama fâché, afâché déjà. Topusana, attention, topusana, topusana, okoloba, topusana awa. Ma mama afâché, topusani awa. Bonjour ma, semeka kopusana epa ndeko na biso nde azoteka awa. Bonjour ndeko na ngai. Bonjour, naloba te, pardon. Ah, ndeko na ngai ta akimi, akimi micro, akimi micro. Toyeba mama ya biso azoteka fumbwa. Bamama nde mutu baloba, bapapa bakimi na ba. Bonjour mama. Bonjour papa, toboyi, tokoloba na biso te. Bozwela biso solution te, tokoloba nini? Boyaka kaka kotuna biso baquestion, ntango torépondre, solution ezwa. Ma a bodéclarer likambo ya taux awa, likambo ya taux, tokiti sur le terrain, tomeka koyeba mpo ya nini bozodéclarer kaka likambo bozongisa bino taux ya kala, oyo ya sika bolingi yango te. Eh mama, bolingi kaka taux oyo ya kala, oyo ya sika bolingi yango te. Toza besoin toyeba mpo wani bolingi taux ya sika te. Papa, naoloba na ngai te, naoloba na ngai te. Voilà, wali, on est ensemble, y a pas de souci, on est ensemble, toujours on est ensemble. Obino mo bozolanda nde bamama bakomi koboya na bango koloba par rapport solution ezwama nango kaka te. Toza kopusana kaka, stope. Toza na mama ndenge toza kaka na cadre wana kaka, toujours na ndeko na biso azonika ngumba awa. Bomona kaka ye mpe azodéclarer kaka, ye mpe azodéclarer kaka likambo ya kaka ya taux. Ah, bonjour ndeko. Bonjour papa. Toyokoya na cadre a yo mpe ozodeklare ka likambo ya to mpo nini boprefere ka to ya kala ke to ya lelo oyo? Ah, ya kala nde ezalaki bien, ya kala ezalaki bien, mais ya sikoyo pene ekomi mokwa fort. Olandi ya baklasse donc kofuta ya bien eza te, yango wana tozosala boye, esili na nga na kati. Sikoyo mpo na bino, bino boprefere bino kaka to ya nona nde? Afuna sala na nga ata nguba ke nayiba. Ah, merci vraiment, nasepeli makasi. Merci, toza kaka kokoba na mosala na biso, toza kaka toza kaka tato. Papa, omoni mboka oyo bino bozwa yango soki nde nini? Biso ntango tozalaki na classe, tofutaki batimbre, tofutaki biloko ya ndenge wana. Lelo bakomi na baklasse kaka bana mwana primaire asala akesala mathématique ezalaka te, mayele eza te, bakoka kokoma te. En plus gouvernement oyo ya Tshibala, bowele bowele baposte ya mboka, bokitisa dollar te, bolobi o badi bangasala eloko te. Eh, nani eza likambo ya dola, likambo ya dola. Maleme papa, Matata mpo na longwe mbongo atiki na likolo. Papa azodeklare likambo ya dola, wabi likambo ya dola, toza likambo ya dola, boprefere dola ya kala to ya sika? Mozito atikaki 92, mais lelo ekomi combien? 14400. Nani wana moluba ya? Papa aprefere na ye to ya ya 92, ya 9200, aboyi nete oyo wana wa. Tozokoba kaka epa mama ya biso ateka makayabu awa na wenze. Tozoya, tozokoba pa mama ateka makayabu awa. Bonjour mama, bonjour mama. Bonjour papa. Wani bino boprefere to ye awa, bato bazodeklare to ya kala, to ya kala, mais tomoni kutu to ya lelo ekomi na 14400, eza kutu bien par rapport ya to ezalaki na 9200. Mpo nini bozoprefere kaka wana? Papa, tokokoka to ya 14400 wana te. Lokola dollar eza likolo, biloko nyonso ekomi cher, tozokoka kotangisa bana te, vie ezokende na pasi. Nyonso oyo ezalaki ya se ekomi likolo. Bozonga kaka na to ya 92, tokokoka te na 94 ya 14 000 wana, vie eza te, tozovivre na pasi. Tozonga na biso bamboka Kinshasa oyo ekotikala ya bapaya, mpo biso tokokoka te to ya 14200 soki 300, tokokoka yango te. C'est bon mama, mama adeklare kaka baleli na bango kaka to ya kala, balobi nde to ya kala oyo bango bapréféré kolanda to ya kala. Toza kaka kokoba na micro na biso esika mama azoteka. Mama aboyi na ye koloba, mama aboyi koloba. Toye awa pata tantine na biso azoteka bapoisson awa, tala na baprix oyo atie awa. Bonjour mama. Bonjour papa. Ah, toza likambo ya to, bato bapréféré kaka to ya kala, mais to ekomi na niveau moko na 140. Mpo nini bino bopréféré kaka oyo ya kala ke oyo ya sika? Te, toza na besoin ya to ya kala. Biloko emati makasi, bato bazosouffrir. Dollar ekokoma te 14400, a dollar ekomi ti 14400, tozokende wapi? Toza na besoin ya to na biso ya kala mpo poisson mpe ekita, poisson ekomi cher, poisson mpe ekita. To na biso ya kala ya 92, toza na besoin kutu bakita yango ata na 90.